avenue à Sosa et Bandi, na boulevard triomphal pe souki na ngomba ya baluba na commune ya Selembao, découverte ya Benjamin Pantou. Bandeko babolingo boye bake balabalo ya monene bozomo na kombo na yango a Sosa. Ezali direction monene pe ya molayi oye banda awa na boulevard triomphal eleki rond-point Kimponza, eleki liboso ya paroisse Christ Rona Kasavubu, e katisi avenue Kasavubu pe wenze ya bayaka e koti commune ya Ngiringiri, e traverse avenue Ngiringiri, eleki liboso ya maison communale ya Ngiringiri, mpe e koti commune ya Bumbu na Kombo, toujours ya avenue Asosa avec un pendant idéologie. Siko e botala isika e suka, awa na quartier Inga na commune ya Selembao, babenga kayango na Kombo ya Ngomba ya baluba, likolo ya bangomba oyo ezali awa. Zamba kutu esalema bandakala, pe erosion oyo balobi ezali ya depuis 1970. Sikoyo ekoma ko provoke insécurité ya makasi bakotoyo. Population ebeleli. Biso na commune ya Selembao, tala barabara munene asosa suki awa, metala kote oyo. Nzele mukuse to kitla biso batamakala, me moya olegala butu ezate. Bazo bomba biso abazo botre biloko pe kakao. Ngomba baluba yango boyoka na sango donc buluyo na 18h ceux qui penza ce qui osa prudente osana ba osana danger mais à l'auto sengi na gouvernement en place ba ko ka kosala eloko moko ezali très propre pour na biso ba bonse la biso balabala oyo ba konzi mboka awa bomoni ba image ya boye na ndenge population na bino ya commune ya Selembao baleli ebele soki bobongiseli bango ekosala bien. Bon, on a loin, hein? Terrible.